Yoka Samio. Nyema bouton mi baduluga. Ye nga natuni yo champion. Yanola ngai, yebisanga na verite na yo ngongo biwambanyo naleli nalingi nayeba lelo lelo yongo nalingi na ntuna vraiment lelango soki nazali moleki nzela na molingo na yo motuna mpe yano anatuni ya mama yanola ngai yebisanga verite na yo kongo nalingi nayeba lelongo lelo nalingi na ntuna lelongo lelo soki nazali moleki nzela na bolingo na yo. Botika, botika yoyo. Botika wapi ya safina. Botika wapi ya bolinga. Botika, botika moyo. Naluka oyango balanga tobalana na biso na bolingo ya nzeko. Naluka oyango balanga tobalana na biso na bolingo ya nzeko. Ye bolingo yango yokisi te, bolingo yango yokisi te. Chance Alisha Karo, papa la chance ya bolingo yango ya Nzambe. Vous allez bongo quoi le 13 juillet. Le 13 oyo, le 13 oyo ekoyinda mabe mpona banganzi, mpona banganzi ekoyinda mabe quoi. Le 13 juillet na bokasi bongo ya Trésor boya ebele, boya ko se retrouver quoi, boya bena bosepela, boyoka biloko ya mandro, boyoka biloko ya Sirileka, boyoka koma l'école, boyoka biloko ya bakolo buzoba, boyoka biloko ya Korando, boyoka biloko ya bala couronne. Tozokisanga na yo bolingwango nakomi kotanga mikolo na misapi wapi moyen ya koorganize na yo, je deviens désorganisé moyen nasala sonko na angelo selendo Costa Dongo ikeleve yo poshiko kasesele doyen nyema bouton mibaduluga ha Guilain Marité et Nanzamo. Voilà, vous allez déjà tout comme le terrain. Pour le garder le ndenge azoyemba. Naza na le petit na Wawa Kili Wawa. Mpona concert wana ekobetama le 13 juillet 2024 awa na Travers. Adresse ezali 6 allez 8 tiers. 8. 8. Eza 6. Pardon, eza 8, hein? 8, hein? 6, hein? Voilà. Eza 8, allez de Pierre. De Grand Pierre, quoi, voilà. Tokutana awa, eza blague te, basengi na bana nyonso ya quartier Mombele. Bomona bastar nde bazoyembela bino, oyebi bango, basala bakombo, babetabeta, bien koloba te. Boya kaka, basuki eza ebele, ebele, ebele. Esangi bongo Mombele debout na Trésor, yo organise eloko wana, eza blague te. Si bino mo bomoni nyonso ezoleka awa, oyo eza bapréparatif mpona le 13. En tout cas, tosengi na bino nyonso bozala na biso elongo, bana basi, bana mibali, botala bino moko ozoyobela le ndenge apaloli. Toza mpe na maître Sampino, toza mpe na le petit, donc ekozala vraiment, donc opesi mbwambwa boyi dégâts na makasi ya Trésor Mancour. En tout cas, mabele kweya te. Merci. Bonjour, oyo nga mabele mame, mabele ya banganchi quoi. C'est bien moi, honorable député élu, le petit Kirikou, l'homme de multiples fonctions. C'est-à-dire mombele, mombele, mombele ba oya ba leki ya mikolo ya ba yaya ba génération nyonso. Le 13 juillet tozala wana, c'est-à-dire guitare oyo eza présent, eza déjà présent, ekozala présent mpe ekozalaka présent. Donc tozala wana, tosangana. La résurrection de Mombele, Trésor Mankuru, Kumbela Mokili, c'est-à-dire Kumbela Tchad. Des fois te. Kolinga nalinga yo lelo nakomi na suka e, soki nazangi yo meloni lembo e, mwana tokobota e mongo. Yala wabanda ulika bema akulikiche yala wabanda ye yala wabande muta muta siliko koma ye Trésor Mankuru ye Trésor Mankuru tumusa mokili lisusu tozokisanga na yo bolingwango mpona lisusu tozokisanga na yo bolingwango nakomi kotanga mikolo na misato wapi moyen ya koorganize nga yo, je deviens désorganisé moyen nasala soko na angelo selendo mbengo stado. Voilà. Chers amis internautes, au moins tout ça a déjà un artiste. Donc, Silondombe, Silondombe. Tozala awa. Silondombe. Le 13 juillet. Awa omoni, omoni Zoebela. Idason. Maître Sapino, omoni Chita de Mona. Bobosana te, toza na Bosco Kikela azali, toza na AC Milan, AC Milan, chanteur ya Mwindu azali, toza na Guillaume Guillaume na Belgique azoya, toza na Thierry Mokratana. Thierry Mokratos. Bobosana te. Wana bana chaka kama ya internet. Tokozala mpenza, donc bakozongisa biso na Mango Musika, bakozongisa biso na Chama Chama, bakozongisa biso na banzembo ebele, toza na Maître Sapino azali, donc G ekozala normal. Donc billet totie 15 euros. 15 euros wana eza mpona ko ba artiste na biso bakobeta, bamela mwa sucré, mwa jus ndenge ezala, mais consommation na yo na kati ya 15 euros na yo wana. Donc tozala awa ebele, eza pour une première en fait, eza eloko ya liboso tobandi. Toza mpe na Keli Wewe aza, donc septième match, donc G eza mpena mobimba, boye ebele, boye ebele, ba mombele ya bino Trésor Mampur, humble serviteur na bino. Donc bobosana te, tozali na Teddy Mola azali, Teddy Mola aza, David Mombele azali, donc nazanga moko te quoi. Donc na nsima nanga bato bazali, Anete Mbela nabosani te, nabosani te, Guilhem Marité, ba Guilhem Ouri, ba Thierry Ouri, ba Thierry Ouri, donc Azona Mungeli, bozali ebele, donc banoko na bato bozala vraiment towana posa na bino. Bakozongisa biso mpe banzembo ya kala ya Sirilika nyonso ekoyoka, donc boye ebele vraiment journée wana. Toujours. Kumbela mokili kalme. Na miso, les yeux dans les yeux, demba na kati nakomi kobina na contretemps. Ah, Barracuda. Ah, naleli yo. Katana wana. Mais les petits olobeli te Kabuya mpe ozala. Cardinal Funtoto. Ouais. Cardinal. Te cardinal kozala. Ye ya tongo sans oublier Kabuya Mulamba, Kabuya Tetere, c'est-à-dire cardinal. Ouais. Cardinal Kabuya donc Mandanga. Voilà. Ici là on a yé quoi donc. Ouais. Vidiliga. Kitoko donc voilà. Ouais. Kumbela, mama kumbela, eh, cheke kumbela, eh, mokili, eh, kumbela, cheke kumbela, eh, kumbela, kumbela mokili, eh, trésor de la presse, trésor makou, kumbela, eh, mama kumbela, eh, kumbela, cheke mokili, eh, kumbela, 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 trésor makubu.